Barbecue quoi. Lobi nde dimanche eza barbecue mpona bana nyonso ya Grèce, bana nyonso ya poto po bakoprofite po bato ya Londres babi na nga bazoya na bango, bakofuta batike na bango bazoya. Bacamarade moko oyo babengi nga na Allemagne bazoya, donc baya biso te mpona kosepelisa bango na nkombo ya Congo na fete na biso ya indépendance. Donc 30 juin ezalaki fete, eza fete ya kosakana te. Tokokisi lelo 63 ans, donc eza facile te. Yango toye kocélébrer yango ensemble na producteur du moment, Bienvenu Makanga, et oyo bamusicien nyonso babiki, faut kobetele bravo parce que osala effort mpona asala effort mpona bacongolais, surtout baartiste na art. Oyebi makambo oyo esilaki silaki silaki, bazalaki so na confiance ya kopesa biso te, mais sinon bravo na producteur Bienvenu Makanga, bravo na bacongolais oyo nyonso baza na posa ya kozala unité, kozala ensemble. Vraiment toyei kosepela na nkombo ya musique ya mboka. Boye ebele, boye ebele, boye ebele, bosepela. Bana Grèce. Alongolaka soni, Nzambe alola ye, asalaka na ngonga na ntango na ye. Alongolaka soni, Nzambe alola ye, asalaka na ngonga na ntango na ye. Alongolaka soni, Nzambe alola ye, asalaka na ngonga. Jibril Biyaki, prêtre na ndenge moke te. Awa naza na BHK, donc BHK Business. Na sentir vraiment la norme. Père, vanda na yo. Jibril Ntababulu. Boule kitoko yaya. Boule tanga. Donc BHK yango business na kati na visiter, donc kitoko. Donc naleli bambote na ngai ebele na bahéroïne Molumbu, bambote na ngai na bababi Menzale, bambote na ngai na bapige Menga, bango nyonso tu bambota trop. Jibril Biyake, le phénomène. Nango tosala émission na Terence, donc kala mingi te akobwaka yango, kopesa makambo tolobi kitoko. Allez. Une très belle émission. Kitoko yaya pepele.